Yo, ye azali style na yo ya mibali olingaka. Azalaka makila moto moko chauffaka, donc aza vraiment na chance te mpa na nga, eloko ata moko te. Ok, olingi kozongisa eloko par rapport à makambo alobi? Non. Ok, azali style ya oyo eza micro na yo. Regardez ce qui va se passer ici. Ok, tokobanda na nkombo na yo. Nkombo na nga Divine Iba. Divine, oza na age nini? J'ai 28 ans. Ok, et puis osalaka nini? Bon, je suis infirmière, je me débrouille dans une centre de santé. Ok, et puis na temps na yo libre, olingaka kosala nini? Bon, na temps na nga libre, je fais, nasala mambo ebele, commerce, makambo mosusu donc. Ok, soki tolobi otangela biso baqualité ya mibali olingaka, oloba nini? Bon, moto na baqualité na ye. Mais oyo osepelaka na yango, ekozala olingi mobali moko oyo aza alakisaka bolingo mingi, mobali moko aza batendresse. Yo, eloko nini esepelisaka yo? Bon, nga nasepela mobali aza alakisaka nga bolingo mingi. C'est ça. Ok, sikoyo badéfaut oyo olingi ata kokuta te epa mobali eza nini? Mibali mosusu baza maboko makasi, eh, kandakanda, eh. Yo sikoyo, badéfaut nini osepelaka nango te? Bao bakaba te. Ah. Oyo bakabaka te, hein? Ok, ça va, ça va, ça va. Ok, bon, yaka nanga awa. Mwa bagarçon bapasuli babalo na bango, toya epa na bango mpona tozwa baraison na bango, hein? Ok, bonjour, tokozwa nkombo na yo? Bonjour, moi c'est Sheila. Ok, Sheila, oza na age nini ope osalaka nini? J'ai 32 ans, je suis un artiste et comédien. Ok, c'est bon. Tomoni opasuli ballon na yo, ntina nini? Bah, elle n'est pas mon style en fait. Aza style na nga te, et puis aza mwa monene, tu vois. Donc dans ce sens-là quoi. Merci. Ye azali style ya mibali osepelaka na bango? Te. Pourquoi? Bon, nga mpe nalingaka mibali bazala mwa masi, mwa monene, c'est ça. Ah, ye aza mwa moke, hein? Oui. Ok. Merci. Ok, ya boye. Bonjour, tokozwa nkombo na yo na age na yo? Bonjour, kombo na ngai Enoch, naza na 30 ans. Ok, merci Enoch. Et puis osalaka nini? Naza joueur. Ya balle, ya Nintendo, ya balle, hein? Ya balle. Football. Ah, oui. Football. Ok, merci. Bon, tokozwa raison na yo mpona nini opasuli ballon na yo? Parce que elle n'est pas vraiment mon genre. Et moi, j'aime bien des filles qui sont un peu sexy. Et Ok, merci. Ebongo mpo na yo, azali bagenre ya mibali basepisaka yo? Non. Pourquoi pas? Suki na ye, sa façon, donc bastyle ya suki na ye vraiment. Eza bastyle no te. Ok, merci. Tokita susu awa. Tozwaki mpe moko apasolaki awa. Ok, bonjour, tokozwa nkombo na yo na age na yo? Ouais, moi je m'appelle Mitch Kelo, j'ai 28 ans. Merci Mitch. Et puis osalaka nini? Ouais, na simple commerçant de brouillard. Ok, merci. Opasoli ballon na yo, baraison na yo eza nini? Ouais, premièrement, aza ba style nalingaka te ya basi. Tu vois, moi-même je suis stylé. Moi j'aime des femmes oyo baka stylé et puis la taille aussi. Yango alingaka pas mwasi, voilà. Ok, merci. Ebongo ye azali style ya bagarçon osepelaka na bango? Bon, non. Pourquoi pas? Parce que sa façon d'habiller. Donc ye alobi ye aza na bastyle ebele, yo bastyle na yo ekokani no aye te, mais yo bastyle na ye mpe esepelisi yo te. Ok. Yeah. Merci. Topusana awa, tokozwa nkombo na yo na age na yo, s'il vous plaît? DJ Bash Pro. DJ Bash Pro, oza na age nini et puis osalaka nini? 38 ans, DJ manager. Ok, na artiste. Ok, merci. Tomoni opasuli ballon na yo, tozwa baraison na yo. Premièrement, d'abord milieu na nga, na façon na ye, bon. Obi milieu na yo? Milieu na nga, donc staff na nga. Na ma façon d'être, nalingaka mpenza so naza na mwasi azala vraiment attirante. Et puis nalingaka basi ya trop noir te, nalingaka mwasi abrille, azala pembe, aza mpena frappante. Soki mpena natamboli, bamoi keno te artiste atambola na moto. Alors par rapport à présence na ye, ya attire nga vraiment te, son accoutrement en fait. Ok, merci. Ebongo mpo na yo, azali genre ya mibali osepelaka na bango? Non. Pourquoi pas? Moi, j'aime pas les artistes, hein. Oui. Ye aza mpe DJ. Oui, mais aza mpe artiste. Ok, merci. Topusana awa. Bonjour, kombo na yo na age na yo? Oui, kombo na nga artiste Melchi Popi, j'ai 35 ans. Merci Melchi. Et puis osalaka nini? Bon, si, nga naza artiste compositeur, peintre aussi, donc artiste. Ok, merci. Et puis tomoni opasoli ballon na yo, mpona nini? Bon, napasoli ballon mpo moi je suis d'abord artiste. Artiste, biso totambolaka na ba makambo, ba critères quoi. Donc genre pena ma façon, nalingaka vraiment mwasi ya monene te. De deux, en tout cas nalingaka mwasi nde namonele, namoni aza un peu tresté, donc bafaçon na ye vraiment na ngai eza pena ezotutana te quoi, na sens wana. Ok, makambo alobi eza solo? Oui. Oza ozoka bien te lelo, mwa mawa, non? Bon, ye azali bagenre ya bagarçon olingaka? Non. Pourquoi pas? Aza artiste. Ah bon, vraiment? Bon, eza normal ka ndenge alobi, ngai mpenza mpo na nga bagoût na nga te. Merci. Toleka awa. Bonjour, tozwa nkombo na yo na age na yo? Je suis Enoch, j'ai 30 ans d'âge. Merci Enoch. Et puis osalaka nini? Je suis ingénieur en informatique. Ok, c'est bien. Opasuli ballon na yo mpo ya nini? Parce qu'elle n'est pas de mon style, elle n'est pas de mon genre de femme que j'aime. Merci. Ebongo mpo na yo, ye azali style na yo ya mibali olingaka? Bon, par rapport à son âge, eza mpenza moke. Age na ye eza moke, olinga bango mwa mikolo? Oui. Ok, merci. Bon, ce que moi je peux rajouter, Oh, mais oui. l'amour n'a pas d'âge en fait. Bon, elle n'est pas de mon genre parce que moi j'aime des filles avec des grosses fesses. En Avec fait, des grosses fesses en fait. Ouais, un peu courte que moi. Moi, elle est même taille que moi, donc ça va pas marcher. Moi, j'aime des filles un peu courtes que moi. Lorsqu'on marche ensemble, je la touche comme ça avec des grosses fesses. C'est ça mon genre de femme. Ok. Merci, merci beaucoup. Tokita awa. Tokoka kombo na yo na age na yo? Merci. Kombo na ngai Chite, âge na ngai 33 ans. Chite, osala nini? Naza artiste comédien. Ok, merci. Opasuli ballon na yo. Pourquoi? Napasoli ballon Oh my God! Ya liboso eza mpona accoutrement na ye, ya mibale eza mpona taille na ye, lolenge na ye. Soki nga naza mobali na ye, jour mosusu anotiela nga bavitamine ya biloko. Ba vitamine? Faut nakóma monene, nazala mpenza boye. Sikoyo nga avec skinny nde na boye, c'est bon, hein? Yango, ça c'est bon. Donc na ye pente. Ok, merci. Azali ba choix ya ba garçon lingaka? Non, aza artiste. Moi, j'aime pas les artistes. Adiembeli baartiste fort mpo babeau garçon baza na biso. Yo adiembeli ka baartiste, ye adiembeli ka baartiste. Baartiste ba batente te, baa bato te. Na ndenge ya bien. Ok, merci. Yawa. Tozwa kombo na yo na age na yo? Je suis Hans Lozi, j'ai 29 ans. Merci Hans. Et puis osala nini? Je suis un entrepreneur. Ya business nini? Je fais des petits commerces. Ok. Ongo obwaka mwa business na yo te? Je garde ça. Ok, merci. Opasuli ballon na yo, totuna pourquoi? La première raison déjà, sa morphologie n'est pas mon goût. Et puis, le bas critère, ça marche pas. Donc, on match pas. Ne match pas, hein? Ouais. Ok, merci. Et bongo Hans azali ba genre ya mibali olingaka? Bon, âge na ye aza 29 ans. Moi, bientôt aussi, je serai 29 ans. Donc, même âge. Non. Même âge esimba te, hein? Elle veut se marier avec son père alors. Oh. Peut-être. Donc, tu aimes les gens de 60 ans peut-être. Là, tu seras à l'aise. Non, même pas. On eloko ozongisa te, alobi yo bilinga batata mikolo, bapapa mikolo. Eloko aloba te. Ok. Merci. Merci. Bon, tozonga awa, tozonga na ebandeli. Toye awa, donc ezokende toujours bien mpona yo. Donc ozali na baballon mibale. Sikoyo nakopesa yo sikoyo temps otuna bango question. Question oyo ezali koconcerne type ya mobali yo olingi ozala na ye. Temps yango ya kotuna bango. Bon, premièrement nangi natuna soki babota, baza na bana ou bien mwana. Ok, toya awa liboso. Tokozwa nkombo na yo na. Ok, donc totikalaka awa, tokozwa nkombo na yo na age na yo. Kombo na nga Christian, j'ai 35 ans. Merci Christian. Et puis osalaka nini? Naza fonctionnaire l'État. Ok, bon, opasoli dernière minute, osimbaki ballon na yo mpona po mwa temps, opasoli yango mpo ya nini? Bon, napasoli yango, aza mwasi kotala ye boye, aza na eloko moko te parmi bacritère na nga. Aza na eloko moko te, aza na monene, aza mpe na elongi ya mawa. Mwasi fo ozalaka makila moto mpo kochauffaka, donc aza vraiment na chance te mpa na nga, eloko ata moko te. Ok, olingi kozongisa eloko par rapport à makambo alobi? Non. Ok, azali style ya bagarçon olingaka? Bon, je peux dire oui, mais na côté na ye esimba te. Oui. Na ndenge nini? Ye déjà naza genre te. Naza déjà genre ya bato, donc genre naza monene, nasimbi na ye te. Donc nga mpe nakoki kozwa naloba te ke aza genre na nga parce que esimba esu te. C'est ça. Ok, merci. Toya awa, tokoki kozwa nkombo na yo na age na yo? Nkombo na ngai Mignon Brian. Mignon, oza Brian, Mignon Brian, osalaka nini? Naza artiste et comédien. Ok, merci. Tomoni na bato nyonso, yo oza kaka na ballon na yo, pourquoi? Soki nabomi ballon na nga te, parce que mpona respect nano en tant que femme na considération, mais nga mpe nalingaka basi oyo bazalaka trop stylé. Donc mpona respect wana, yango nakoki oboma yango te. Ok, sikoyo okotikala nango ntina suka, parce que ndenge otikala nango boye ezolakisa ke tokoki kocontinue mpona toyeba ke so ezali match mpona bino mibale. L'homme propose, Dieu dispose. Donc ngai nalingaka mwasi oyo ya moke te, ya monene te, oyo Nzambe otindela nga mpona vie na nga, voilà. Ok, peut-être ozali na motuna moko okoki kosala ke boyebana mwa mbangu na temps oyo ya moke toza nango. Oza na motuna te mpo na ye? Bon, na ngai naloba kaka aza artiste. Ngai na bacritère ya mibali. Regardez ce qui va se passer ici. Ok, merci. Donc elakisi ke aza bagenre na yo te? Bon, eza métier na ye nde j'aime pas. Ok, donc ezolobaki ozopope ballon na ye? Oui. Ok, okoki kozwa cure-dent comme ça opasula ballon na ye. Merci. Ok, tozonga awa na ebandeli. Donc malheureusement ozwi match te lelo, bango nyonso bapasuli ballon na bango, mais merci na ndenge oye lelo. Bagarçon, tobetela ye maboko, ote maboko. Merci beaucoup na ndenge oye lelo. Merci kokende.